Bonsoir bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV qui ntwa tiki abalongo mu Afrika. Bonsoir bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV qui ntwa tiki abalongo mu Afrika. Mais tela papa papa qui est ngani. Yango akoposa ah na Kinshasa soki na monyo oké ya ba papa. Na hotele mina. Okozwa ki sikankele exacte. Pape, ce qui est à Kinshasa, tu te lèves ici, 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 peut-être que tu as une église qui est à Bandimina, tu es là. Okozwa ki sikankele. Peut-être que tu as une église qui est à Bandimina, tu es là. Okozwa ki sikankele. Peut-être que tu as une église qui est à Bandimina, tu es là. Okozwa ki sikankele. Akomona oya komona. Okozwa ki sikankele. Kasi soki ya ye. Te. Na tina kaka ya ko baby sa. Lo lenge ba baby saka. Okozwa ki sikankele. Baki ya ngani. Yango. Ako posa awa na Kinshasa. Soki na monyo oke ya ba papi. Na kutene milayo. Okozwa ki sikankele. Bonsoir bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV qui ntwa tiki abalongo mu Afrika. Bonsoir bonne belle. Tokopesa réponse. Réponse. Koto na papa ki bango. Soki nzamba soki lelo kaka tokopesa réponse. Soki pété tokopesa réponse. Si même le colo goya. Oui, au Senga, on parle de bisouter du pain pour une heure au Senga. Oui, au Senga, on parle de la Senga, on parle de la Ah, vraiment, la peine à ces pays-là, dans mon acquis, maille au Yon, c'est pour ça, il y a une bande. Mouvement, il y a diaspora. Et ça, mouvement est bon. Si je suis bien, je suis bien. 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 Je ce qui au bimi ni bana mboka ne comprendre les souffrances congolaises, souffrances dans ma belle. Au moni aéroport, papa gagne à Soudan. Aéroport à Soudan. Na aéroport à Njili, à Soudan Léki. Kitoko. Si vous avez bimi ka libana à Congo, au clan libana à Congo, au comprendre les misères à Congo. À ta présence que c'est gagné. Tant que naka exil en Belgique. A comprendre qui mon boutou a un yon pour la vie. Ce qui est le bino bana kimban ou le long pour décider beaucoup de la politique et ça prie un aïe n'a pas de boutou. Ah, bah, vous n'en savez pas bino. Pour ça, n'a pas bon aïe. Il y a un fou comme un papa n'a dit n'a pas de petit ressemble là. Et ça prie un aïe. Oui, elle dit moi si tu es mobile, elle dit comme un député. Oh, elle dit Bembe. Bembe, il y a océan. Il y a maï. Tu es comme un matin. Attends, c'est un maï, tu es comme ça. Pour le ballon, il va voter. Tout ça, la pose, dans l'Assemblée nationale, il y a tout. Bangunza, tout ça, attends, qui toi dit, oye, jeune et conscient.
biso ba jeune boyoki papa oui azamo na papa kimbangu sultani papa kimbangu palobela ki mingi bana ba o bakeli banda mayele osali ya kukota na parti politique o iza na Congo awa iza mabende mais un jour vous allez dire au sala parce que pour mission na yo vous allez aller mo munene mais na kolo batte de l'autre salam kolo mususu ya na tsamba na makazi oui tsamba na makazi ndite kolo ba boyete boyete hein vous allez ngo bon nasuka Matondo mingi na kanisi tokomi na ngonga tsitsani boyete le ba comprendre kiti on dirait mingi ba ebi histoire te ya Kintwadi na bandeli koloba ba o ba ebi histoire ya Kintwadi na zali koko ya yonzika est-ce que ba ebi yonzika bazali yao alors ceux qui boyebi yonzika alors pour comprendre que na ye awa te pona ko sabino na kende na ye awa parce que papa na ye bito solo la na ye o ya zalinde ko na ngai papa pepe bomoni awa donc na ye awa te pona ko sabino na kende parce que na zali mwana ya mabele o ya njili na botami na quartier 3 na avenue Zongo numéro 41 Nazali mwana kazi ya mtu moko abita kabale kana na kombo ya mtu fwila Raoul na vandi na yongo lisusu na quartier 3 na vandi na kwangu na vandi na quartier 10 na inga numero 40 afasa hotel Kionzo a l'époque na vanda gili susu na avenue Landu na vanda gili susu koko na vanda gili susu na bombo na quartier 5 et puis na vandi lisusu na kimpoko numero 12 pa vieux zubol pa portos mutu mungu wa zaraga wana mwabinga portos afasa ekoli ya bababa donc en tout cas vraiment na yete pona flate bino pona zwa o bino boza na ngona kende na ye na ndaku na nga parce que na monique na libanda place na zali na debriaka na nga deja mais soki na zongi na mabele parce que na monique misère ya bana ntsangu nde batu bakomi ko profiter na ngo et komo ya kufumuki mbangu ekomi ko lala ya mwana na ye kufuka madiboso na bino na senga bino na promettre bino boye soki ngai na gagner makambu oyo en tout cas lobake nzambe ya bakoko nzamba fumuki mbangu azanza balokuta na soki ngai na swaka na bomwana na ngabatemu na Kintwadi na bakoko na ngai ezake po tofongola histoire oyo ya fumuki mbangu ekende liboso to sala makamba minene po eglise oyo tombama lelo toza boye papa sengi bakiti asengi mingi mingi malobi wana so itokoti kuna toza suna besoin ko senga te na lobaki bien kiago kiago kiangana balobi likambo mabele e otika na mabele ntsangu eza mabele na ngai plus nous te kenda na yimba ka ntsangu ma likambo mabele ntsangu ma yimba ka ngopa mbati parce que na zali mwana ya mabele oyo alors bino obo tela eliba na mabele oyo ozana devoir attend que ba centre na ngai bondima kufungulela nganze lapo ngana kende ko bundela bino po bino bolonga to kende to zala ba victoria boyete na pesi malo bana mboka na bino soki bino bondimi bwana ba kiso ko poser ngabo poser soki zala papa ko signer na ko signer pa mbate nzambe na likolo azomona nzamba bakoko pa zomona mfumu kimbangu pe azomona okoki kokosa nyoso okoki loba nyoso na mukili me conscience na yo okoki kokosa moti elili na biso ezali elili ya mfumu kimbangu place nyoso ende azalaka na biso yango wana lengana loba yango wana soki ba o baza na doute ya kodute en tout cas botia yango te parce que nazali mwana na bino na foka mi na sengi ya bino bofongola po na kende liboso na bundela bino bolonga merci ni bandeki déjà pas na ngai na ndaku tina di sanga po nde na zapo na zapo president provincial ya bangunza ya Kinshasa mobimba ya sola bon wala zo ba ngo fekete na yebi awa ekati na yebi déjà pas ta poto parmi balandi na biso ya KBNM sana na TV bango ko balandi na biso
to bandi pere lote soko bomoni na papa pepe bomoni na papa pepe parce que ngape na duka ka moyen papa pepe boyi papa pepe ah vraiment on a ko balelo na koma nfumu kimbangu ngai na yoga kana muziki babu aka profeti konde na bafali babu aka profeti konde babina fide venga muti buka babu aka na muziki za papa pepe holandi na bunaka atana samai enju fana kota ngapoye mwana mbali hapa mama poko kwa mama na ye na mwana ba we rason ba na kabe ba passer na bango ba mituka ni lo pipi ki pepe pa mami iza faya na ma sobo moni ye ngamu na pesa ki ye pa pepe na ebiza ki ye papa dukena makasi osa ya la papa pepe pour mon soi de banda pour musique ne mata ya bon moni de loka la ming te bosso a générique ba pepe déjà on a mega qui est dans mon amour ya ça va ya on gana sengu boy ce qui bon ko lito so pela so batsamba c'est pas ça so samba to kutala bilembo samba ko pesa soki abendi banzinzi sono makambo na ye eke ni boso to teste pe to teste te to pesa ye to pesa ye to teste pe to pesa ye Je ne pas si
ensemble. Et tout est ça. C'est ça, mais la différence Tukufana na bino na mama miezi soto meba kubalansi bino kuma ya kukusala soto mwoni pa mwaye mama miezi tutindie na kibanseke na provincial polingomba na biso foto mibisa depite provincial moko na depite national moko boyete wana bakuzala na mama oyo kubese sumbo umusute sila kani Badunu bangoye yo. Toto jali papa. Bongisa musala. Musala kusoma no pole batwala ta yote. Ko soma no pole te batwala ta yote. Kusoma pe kuti te batwala to nona nti. Kibokonzi usana ngo deja. Usana ile mbwana, usana ile kwa no pole te sina ngayo. Pe okepe poto simbi kisite po sokita una pesi fane banditi baye bele mena moni banditi misato na moni mo ça va kubongwa na te eloko na pesi yo yanga luzibu mena bomba ngo kalataka misato luzibu kana pesi yo kubosa na ngamote eloko na pesi yo Soko dingi obima to ozana mwasi longo na ngopemene isango loko musute le sibo na pesio moka na pesio sima ngo malamu eleki bakisi nyoso ya mokidi place nyoso kozala padre obime ko na mukomo papa obime ko na mutu me simba na pesio kisi mabete na pesio di yakate na pesio lokote iloko na pesio Bate na umalamu. Kene nonda. Bate na umalamu. Zero malamu.
Mbote bande ko balandi mbote ba abonné na biso nyonso ya KBA 999 TV balobi bongo émission na bino bo mesana ko landa tongo nyonso o mo mesana onengwa ki mesa zongi bino lisusu na mokolo mwa lelo bipai o wapi to lobaki te tozo ko ba toujours na mosala lelo to bianga mina moko ya balanga nzembo hein o basila ki ko pesela biso baloyembo alolenge na lolenge pe bazoko ba na etumba bisika o wapi to yo komona moko ya balanga nzembo na biso na kombo ya papa pepe vanga bangonde basila ki koyembela biso moko ya baloyembo oyo ekartona vraiment to yebango ya trop kasi lelo elongo na bangonde to ko découvrir yenge tata yenge keno mama tata lelo to moni bino lisusu na sai na ntima ya ko découvrir bino na mokolo mwa lelo na ebeti balanga nzembo pe o balinga kabino pe ba fan na bino vraiment ba kolanda bino mbote nanyo ya liboso pa ina bango en tout cas mbote na bande ko nyonso balinga ka musique na biso ngande ko na bino pepe vanga o boyebi ngaye Mama tata tulanda ki bino kolandisa ma album na bino oyezala ki bongo na kombo ya Chama d'Afrique to kolanda. Ya ki album maintenant moi mais titre moi zaki na kati Chama d'Afrique na imela Chama d'Afrique ouais to yoka kalo yembo yango tulandisa kama na mans oyezala ka na kati pe kotala to mona ki bino bosala ki mwa ba mobembo pe bosala ki kozonga na lutendele. Le loto komona bino pembeni ya ntumwa kosi kamalandwa mayini nezali na kati na pe bokanga mara mingi na ntumwa. Papa cause ben zali nene to lobara papa ya molimo papa cause zali papa oyo na bigunde na koloba te papa cause za bena papa oyo en kataka biso makasi ala papa oyo nga pepe vanga na ko tika kate ata papa moko na lingaki mingi bi papa azaka na souci nga makasi moni papa o lingaba ne makasi bana pe bani ngaki mingi za papa ate ya nga mingi et tant qu'on a salaire chemin d'Afrique pe papa a salaire vraiment promotion makasi et puis nzimbo na tile lo même na Australie ba to babenga nga pona ya ngo donc papa cause za pena papa oyo soki mwa likambuna ka mbangu ko senga ye mwa lité ya moni inspiration ya ko yembela blues kimbangu ndenge to moni na balo yembo et banda uta kala to komi ka to komi na nzila Congo bon ngai ba boots na ngai ba babota nga tata na mama na nga baza de ba tanzila Congo mais biso to zaki na biso mwa libanda ka ndeza mais na zaki inspiré mokolo mosusu na vanda na ndabu alors inspiré na nzembo wana pongi bene za la tete on a commis ba 5h du matin na mona nzembo e lingana nga mona ganga na ganga yango yo na ganga nga mo wa yango yo ta ona na osala album na nga après nga mosu na ina ko ba nga bino ba nzembo lula ba ba problème ba yo nga na we mbango tse ba chanson lula ba ba problème e za na ko nga na sa ba nzembo na nga na osala ya ba mais le kuta mo pe ba ko sala nzambe makambu ta nga ma banomona mna na komina la lesa za sugi mpina na na kota nyongo na studio pona imba ka ngo mko pina imba ka fongole mo ba jena nga lukuta ma be moni po biso to ebina valeur na biso te fo mugimba ngo za aza bena ya nzambe aza muta osaka na ti aza muta osaka na ti magambo iko ma bitumbe bele ma so mon le to lo ba boye po ay sa biso to bangelo otse ba de bele lelo ba roseka ba rosala boye ba rosala boye mais bon bon mon a ba vite ce monsieur ya mes collègues ya donc vraiment voilà moi été nyalo yembo pete ba ike ba kulanda biso ba soso za penza ki tozana pa ndeko bangai bo fongola matoi pe boyoka sika nyoso boza na mokili mo bimba ezala kana lutendele batia kaye na tono ya sid Babwa kaki na se ya ebale bango bakanisa kia kufie nanguya na yenza mbimpungu tulendo abimaki pe ase kwake atambola kilikolo ya maye atia kilokolo na libanga mpe etika kielembo ya kokamwa kombo na ye nani kombo na ye fumu kimbangu tata simoni do mutu bina ayi manzembo yo ngai yo na je pense voilà. Que nos chers téléspectateurs bon moni été nous a vraiment na moko ya balanga nzembo papa pepe basili ko betela biso penza sur le yembo yango et puis deuxième album na ngezo bima bon mona su nzembo ami bale ezoya ya fumu kimbangu fumu la biso mo kepe a propos ba oyiba oyiba nzembo ebi nzembo nzembo wana batu bele ba iba ba rate na na sala ngome ba iba rate ke ngai musala eyo ki ne bien kala mingi te album ezo bima bozo a deuxième chanson ya fumu kimbangu
Twende, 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 kuna kambeye. Twende, twende. Balongo, salela kimbangwe. Twende, twende. Twende, twende, yaye. Kumu kimbangwe. Twende, twende. Basali yo yo. Donc moi quoi, voilà. Donc moi tout le monde, tout le monde a monné tout le monde. Bah oui, bah mais l'eau moi ma casse est zoya quoi. Vraiment. Bah vous posez la yellow quoi ma casse et longona papa na biso pépé casse les autres comment on a. Tout moi cosy kamalando bazali na mabomis na bongo le 28 février les années bongo c'est mon con on a part na bino balanga nzembo au bongi celi en le lingeni c'est mon con et tout moi cosy le 28 février malo bapé pour na bay au balinga kabino na mokolo yango torozala pe bazuni sous baya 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 comme on est demandé et vous légaler la pour la capé qui con et moi mingi des anniversaire c'est mon con anniversaire voilà donc baya baya torozala ngamo pe sous na ozala wana na oyem je pense que kabia 999 TV a suivi partout dans le monde. Au moins, on a bino pepe vanga na ebete ba abonné na biso ba kozali sous na bosenga na bino bozo ma pote au fond ya biso penza biete toke likolo likolo photo zo pe na na biso on mettre ba abonné na biso de tozo zonga na ko legali sous ba to bolinga pepe vanga bo s'abonner na chaîne oyo pinga na kozonga li sous pour ça la ba ebi ma ba imité ma moto la semaine sous sous quoi semaine et aussi la de tozala vraiment vraiment na sepeli makasi mbote na bino kimena mabota nyonso matondo mingi ba abonné na biso le bibongo KBA 999 TV toza kakawana pona kopé sabino ba nouvelle baloba ki te toko sala manso toko kende bisika nyonso toko nyata pona kosala bino matondo tozokoba ote bande ko balanzi ba abonné na biso balobi te tozokoba toujours na KBA 999 TV toloba ki toko fongola biku kenya so benga papa benga mama benga elenge mosi azanzinga nzinga tozokoba lelo toko mona elongo lisusu na mako ya ba invité na biso boko mona boko mituna kasi bango moko boko sina ko se présenter po te boye ba yenge tata yenge kuzona kombo nani ba ike ba kolanda biso ba susula kombo na ngai Dieu merci di moneke ne nzuzi tata lelo to moni bino kati ya lingomba ya KBA 999 TV ya tumwa kozi kamalanda bipa o wapi boyeni bit na ngoze la kinini ya boya kati ya esika d'abord na lingaki na remercier d'abord bino na parole o bo accordé ngai parce que c'est pas donné à n'importe qui lelo na ye pa ya papa nkosi parce que nazali moko ya bana o bauta na kintwadi donc koya papa panko si ezali parce que na musika deja na solara na ye na landaka ye alors na souci ya politique o to bundaka na mboka libanda na mboka mupaya na mona ke papa pe bitumane za noble fala ki ngape ndenge na bundaka bitumbe za noble na kota likambongo ya mabele pona ko bundela ba ndeko o nyoso bazo sala ke valeur ba promouvoir culture africain et kende liboso vis-à-vis ya basali oyo basali la nzambe ya solo ya biso bafumugimbangu ba tozo négliger bango na libanda ye azo toujours ko prendre valeur wana ya fumugimbangu na biso ba oyo bana mabele 100% bana ntangu to bundela po lelo histoire ya fumugimbangu na ya papa nkosi aye bana mukili mobimba na ndenge longo bani to yebite kulandisa malelo to kota la politique ya mboka na biso to yeba kete na ebangeli ezalaki obobele bato ya irevei ya catholique nde bazalaki kusimba mai ya politique c'est le bino bana plus kimbangu botelemi na likambo yango ninye la musibino pona kotele mapenza na likambo yango to pezaki na mai salemaki po ela musibino na likambo yango ya kokota politique. En tout cas, il n'est jamais trop tard dans mon kili bakoko baloba pe batamayele baloba. Mais kolamuka na biso lelo ezali parce que to tamboli na bamboka bapaya. To moni ke na mboka bapaya bazoko bundela be qu'il tire na bango ya bango mindele. Alors histoire bandagi na mundele te. Histoire bandagi na biso batu mwindo. Surtout en Afrique, ah histoire ya gimingi na biso ba congolais. Alors to moni ke tokoyiko tika valeur wana te ekende alors que mokili mobimba richesse nyonso bazala ngopo sa eloko nyonso mokili za ngopo sa baoluka ngona mboka Congo alors biso moko tozo négliger ba oya biso moto mususu azoluka ba valeur na biso ezala kabongo te yango moni biso ba o toza na valeur ya ko défendre culture ya mboka na biso et puis ko défendre religion ya bakoko na biso les lotos décidé tozonga na mabele na biso toko tapé na kati ya assemblée nationale wana to bundela d'abord histoire ya fumugimbangu po le lope ba monument et salema ndenge na bamboka msuto kenda kato mona ba sala ba monument na bango ya bakoko na bango ya ancêtres na bango ndito legi na ba benet moni ba sali nyoso mais biso ya fumugimbangu eza négligé biso ya biso bakoko ya bakipa vita eza négligé alors yango lelo
to décider que to tia maboko na makambu oyo polelo ekende liboso yangwana to ikosenga pe et bobundela biso to longa bitumba oyo polobi histoire na biso na ba papa nkosi o bazobundela pona makambu ya mboka bazosalela nzambe ya bakoko po makambu